Matondo na biso bande ko balandi, je pense bozali bongo branché connecté pour na kolanda bongo manaka na biso autant sur bakazali bongo manaka oyo eyaka bongo pour na bongo ko la musa bongo conscience na bino, conscience ya moto moyindo ndenge lo baka bongo ndeko ndombele botale, conscience ya moyindo oyo ekupi uta kala nde bongo manaka iye eyaka bongo pour na kola musa bongo bino. Tozali bongo lisusu awa na mabele ya Angola précisément na Mbanza Congo na province du Zaïre. Et lisusu tozali bongo biso moko te tozali bongo na ndeko mopandisango oyo bauti na ngambo ya Congo kolandela bongo conférence ya Berlin okende kopesa bango lisusu bote tokokoyeba soki ezali bongo nani bote na bino ndeko ndombele botali mbote ndeko na ngai fumu toto didizeko mbote pe na bino bandeko yonso bozwi lisusu libaku ya kolanda biso omokolo mwa lelo ndenge etalisi ndeko na ngai mopandisango touti na ngambo ya République démocratique ya Congo précisément na Kinshasa kolandela conférence de Berlin sokote toze bato ya mboka moko Congo Angola Congo Kinshasa pe bongo Congo Brazzaville to miseni koloba ezebe ezalaki mboka yoko na motema mabe na motema sopiso ya manjoli njonjo nde asila kokabola yango 1885 banso toyebi lisolo kasi lokola mosala ezali kobunda kozongisa lisusu mabele na biso baindo talantina ekumbi biso awa na Mbanza Congo na province de Zaïre lokola euti bongo koloba ndeko na ngai fumu toto kotika na biso mabele ya République démocratique ya Congo mpe na ntina se yoko etumba lobiko ya loposo matondo na bino bandeko balandi ezalaki bongo ndeko ndombele botale ndenge basili kotalisa wana oya na bango awa ezali bongo na ntina sembo moko ya luka lobiko loposo boyi to kobunde tumba lobiko loposo boyi donc oyo ndeko ndombele tozali bongo na Mbanza Congo na kolikia bino baye bouti kuna na biso batoza awa tozali bongo na bit moko pe kosala awa mais kozala malamu bino baye bouta kina lukuna bipai botambolaki bosalaki bongo ba conférence ya mingi tina nini penza bosali conférence kuna oyeshi kosala conférence na Angola ya moto kota penza na kati ya mozili ya manaka na biso matondo ndeko na ngai po momesano conférence elandemaki de partout motu ya masolo mana milobaki touti wapi tokomi wapi pe tozali kokenda wapi rétrospective wana ya bozali ya bato nde ntina ya mosala ye biso tozali kosala na eleko mpo nini motu ya conférence mana malobaki touti wapi tokomi wapi pe tozali kokenda wapi esengeli na baindo esengeli na baafricain bayeba na ino ntina ya bozali na biso awa na mokili ya mosuni mpo nini tolobi ndenge wana omoni lelo bato bayebi te ntina ya bozali na biso etamboleli ya bato ezali koyebana te jeunesse africaine na lelo abandonné jeunesse moko corrompu politique ya Afrique corrompu religion to spiritualité ya baindo corrompu moindo abebi na ba secteur basato to na bizaleli misato sur le plan scientifique et sur le plan politique et sur le plan religieux talantina nesongi nzila lokola mokobi misala ya 1921 lokola mokobi misala ya lisiko ya loposo moindo to ya mbangudi ya Afrika sokama nde bazoi mosala ya korestaurer ba secteur mana secteur ndenge touti koloba tout à l'heure na eteni ya bonzambe na eteni ya bikelato scientifique pe na eteni ya bayi politique tobandaki na koteya mikolo mibale ya conférence le 6 na le 7 nde tokendeki bongo na ba commission po ya kobimisa ba résolution lokola tolobi mosala yango ezali kotala Congo ya lelo te kolandela carte ya loposo pembe mosala mana ezali kosala to kolandela Congo ya kala Congo wana ezalaki bongo Congo Angola Congo Brazzaville pe Congo Kinshasa yango elingisaki ete to ya lisusu na eteni Mbanza Congo esika baindo bakufela esika baindo bakosela moindo yonso esika azali akufela awa esika maye ya ntina esalamaki esika moindo akwelaki
tala ntina toniati mpe tokoba lisusu eteni ya conférence etikalaki maye tokokanga awa ntango tokozonga nango na Congo Kinshasa nde esangani barésolution ye tokotalisa sika na mokili sur le plan politique, sur le plan scientifique, sur le plan religieux. Tala na mwa mokuse ntina lisusu ya conférence ye mesongi nzila tobengaki conférence internationale oyo esangisaki bandeko iye bakenda na boumbu na mikili ya poto mpo nini te ndenge totamboli bomoni bakoutumier bakambi ya mabele baye tolobaka batekaka mabele to bazali kokoba koteka mabele na mungwa na makayabu mpe na kafe ata ezali mposa na bango te kasi tokolobelaka yango bongo moke moke ndenge tokofungula masolo nde tokoyeba esalamaki ndenge nini mpo mpe bakoutumier bapesa mokongo na mabele na bango bandima soko mwa mungu ya likayabu nzoka bazali na mabele ye etonda mbisi na bamai na bango donc totambolaki na bango mpo sika ngunza ye fumuki mbango ala kaka akoyangela mokili asangena na baye batali mpe mabele yango oyo tobengi bashofe coutumier bosangeni wana epesa moto oyo tokotambola nango na bisika tozeli matondo matondo ya ngai ndeko ndombele botale na mwa briefing oyo mpe bosili bongo kokende koperce mpenza na koliki tovandi awa selon conférence ya Berlin Angola na Congo ndenge bouti na ngambo bokoteli biso na kati ya esika kaka na kati ya koluka bongo kokende kosolola mpona koluka bongo basolution vrai ya Afrique na biso to mpe ya lolenge oyo tozalaka yango kasi bachef coutumier bateki mabele na likayabu mungwa kafe mpe bongo na bongo ndeko ndombele botale lelo oyo biso oyo toyei kozongisa bongo nzela wana eke toza mpena sio ndenge tokotambola bongo toke kotambola kaka na bachef coutumier l'état aza koapuye biso te na badémarche wana eke en réalité vraiment sango yango to mpe démarche yango ekezwa lolenge to ekozwa lolenge te parce que le sol et le sous-sol appartient à l'état et non au chef coutumier selon loi oyo etiamba depuis époque coloniale nakolika tomekaka nano kokende kodéveloppe na centre wana matondo ndeko na ngai dikiseko omoni ntango tolobaka nous avons un problème d'homme tozali na problème ya moto c'est-à-dire moto wana yambo akoma politicien auti moto moindo auti peuple congolais auti peuple angolais soko tolobi tokenda nano na ndelo wana ya conférence de Berlin moto wana moindo wana yenda bebi toko traité te ba effet mais toko traité ba cause. Le sol et le sous-sol appartient à l'État. Quel État? L'État colonial. Tango wana. Et comme kindenge nini po bisika yonso to uti bimba mboka mikili misusu le sol et le sous-sol et appartenaka na ba autochtone. Bakolo mabelende bango mabele ya bango. Bakolo mabelende mabele ya bango. Donc tango tozé koloba le sol et le sous-sol appartient à l'État et komaki na tango moko esengi esi okoyebisa ngai te moto ayei na ndako na yo ata mpo opesi ye confiance ata mpo otikali espace lobi mpo yo osala eloko moko songolo na ndako na yo okosenga nzela epai na ye je ne pense pas mais komaki ndenge wana ndenge nini ntango tozali koloba soko toromonte histoire mondele ayaki na nzala na pasi ndenge Rwanzinga ko ayambaki Rwanzinga ko ntango asede atoyi bateme mondele azwi suprématie azwi supériorité nde makambo maso mabandaki lelo mondele alingi te bayindo bayeba esika bauti mpe nini elekaki mpo lelo mondele akoma oyo akomi lelo mondele ntango tozali koloba na ino tozali kosala manaka ye na nkombo ya modele soko ya mondele c'est modèle à suivre mais mondele oyo azalaki mputu lukesu mputu mobola ya yango akomaki modele ndenge nini mondele akomi modele ntango anyati bankoko na biso 15e 16e siècle ateki bankoko na biso atindi bango na boumbu bakei kotongela ye Amérique
tekami lokwa nkoni tobungisi mabele mondele conversion ya baindo na bonzambe ya bambaya moto moindo ayeba Yesu moto moindo amela communion nkufa na biso ezalaki wana batongi batemple catholique na bamboka yonso mission wana tokoliki ya boloba yango biso toloba yango na bamanaka yeleki tango roi Léopold aze kopesa mibeko epai ya bamissionnaire ayebisi bango oyo bakoki basala bakumba baindo tokoloba ndenge nini bakete kolakisa baindo mayeba yebi me bakei mpo ya kodevie baindo na objectif na bango moindo wana koma devie moindo wana bungisi mabele mpo batangisi ye mabele ezali na ntina te biloko ya mabele ezali na ntina te mais to espere bilia ya lola to espere bimela ya lola to espere bilata ya lola c'est-à-dire mayema so tata keli likona seto nzambe atiaka na mokili ezali moins important tokokenda kolia mpe komela mokolo tokokoma bongo na lola tosede mabele depuis mokolo wana or ekoma contrôlé na loposo pembe uranium diamant tokosisa kotanga te pétrole nde wana yokanisi ntango baze koya kopesa bakutumier mungu alikayabu eze permission te eutaki deja babeteke bango fimbo otelemeli bango bakokata motu ntango bagénération epusi moke baye koabolir esclavagisme bakokata lisusu bakolo mabele motu te me bakoya na mwa elembo mwa ndaka mpo ya kotrompe vigilance ya bato nde sika ekomaki mwa likayabo mwa kafe mondela alonaka kafe te kaka maye ya biso soko bayei basombeli bino yango to babotoli yango na équateur epai na biso kuna bato touti na ngambo ya Kinshasa mbisi me mondela azali na mbisi ya koya kokabela biso to ye abikaka mpo atwaka epai na biso donc symbole ya kopesa bakutumie kafe sukali mpe likayabu euti nango kaka kala te ntango esi baabolire esclavagisme me bazalaki kozwa bomengo na kokata bankoko na biso mitu nani mokonzi biso tolingi toexploite soko batiaka etumba na ya Vitankanga po atelemelaka bango bakendaka koextraire baminere sans permission lokola alors Rwanzinga nko interdisaka bango bokokota na nini ya baminere te sans consentement to sans autorisation nde mondele autilisaka ne mulasa mpo aéliminer nkumu Vitankanga oyo tozali kokanisa le 29 octobre to touti kokanisa oyo mpe lelo esangisi biso esika tozali lelo awa na mbanza Kongo soko nkumu lokwa Vitankanga bautilize mulaza atia ye mbeli mpe balongoli motu bakei kocelebre nango misa na Luanda na Nazareth bongo na bankumu mosusu ya bamboka mosusu bazalaki moke donc bakataka bango motu fasio nde bakomaka koexploite mabele lolenge balingi ntango balingi mpe na ndenge yonso esepelisi motema na bango ntango tolobi ndenge tokuti koloba baboli esclavagisme nde mwa bilembo wana ezali kaka koya kochola bino lisusu moto oye koexploite diamant moto oye koexploite pétrole na mabele mpe na mai mpo awa mpe na ngola tokolikia kosalaka pétrole non cher to non cher donc na mai mpe na mabele apesi bino saki ya mungwa carton ya makayabu mpe sukali te ezali kobwaka soi na mémoire ya bayi ndeko botale en tout cas boke na profondeur mingi ya kodetaye makambo mosusu ndenge bolobakeli awa moto moyindo abungi na catégorie misato okozala kutu plus catégorie misato mais soki tozo résumé yango na ebeteni wana du point de vue religion politique mpe bongo scientifique soki omisi basu étape wana ekebima jeunesse mpe bongo na bongo ndeko botale mpasi mpe mawa wana bandeko balandi pamba te mai oyo tozotalisa na bango butu moi azokokomprendre yango mais tolembi te ya koloba na biso ntango nyonso ete etumba toali kobundana yango ndenge elobaki ndeko botale awa tozali na principe ya cause na effet cause tozokoka kolanda yango te mais tozotala bongo baeffet alors ndenge ndeko botale atalisi awa me kokende ndenge bato wana bayaka baabolir esclavagisme bakomi kopesa bakoko na biso bakafe
mungwa likayabu oyo euti mabe na biso moko mais soki okende mwa mokie na place moko tomeka koepenge jeunesse africaine oyo bazolanda lelo na minute oyo est ce que jeunesse africaine ayebaka to ayebi ke ndenge tokoti na mpasi boye responsabilité monene euti na jeunesse parce que na baeglise oyo tozosambela catholique islam bakotikala kobetela bino te to kobetela biso te keno yayi 3000 jeunes oyo bakendaka Portugal mpona kokende kozala lavage ya cerveau kobalisa bango na basi ya Portugal kozonga mpona koluka baboya bapoko na bango no basala trahison ebandi lelo te ebandi wuta kala kino ndeko nembe ndenge atalisi awa tokóma na eleko ya Kumu Vitankanga oyo abundeli bitumba contre bahollandais baportugais mpona kobatela barichesse na biso azalaki trahi toujours par baye oyo bazalaki bongo bacatholique lelo tozomona yango ndeko nombele botala bino bouta Congo mpesi moto ezali kopela makasi ya koleka catholique aza toujours kokende kozala toujours moto aza kopelisa moto na esika boma moto tozomona yango mpe lelo awa mpe na Angola par rapport ya jeunesse ndenge bakabola biso lelo soki oye na Angola olobi lingala okomi mopaya oke bongo na Gabon olobi langue moko mosusu okomi mopaya parce que awa portugais akaboli mabele azwi aformate moto moyindo na lolenge na ye français mpe lolenge moko belle mpe lolenge moko mais avant bakoma na 85 toyeba pourquoi est ce que balukaki badivise baétat na biso pabate bazalaki koexploite yango déjà bana kala ndeko nombele toloyo tasete ya bandeko balandi et pourquoi bakendaki bakende kokabola yango sikoyo na division moko terrestre frontalière eyo soki awa okomi mopaya ya eteni wana pamba te bandeko bayebiki na cartographie ya Angola Kabinda eza bongo na Congo mais sous décision na bango bakomisa Kabinda ya Angola tukambe kokola pekele babino lelo bon Congo central comme nango ya Angola parce que bazo décider sur ma belle biso yango tozoloba mais Rwanda na Burundi soko na kokata bino ntambo ezalaki mpe baprovince te babimisa yango lelo bamboka na volonté na bango exactement yango wana jeunesse africaine responsable tozala na yango elobaka ndeko Ndombele Botale mokolo nyonso etumba tozali na yango oyo tosengaka mokolo na mokolo eza te tobunda entre biso na biso bayindo entre biso na biso bana ya tata moko mais tobunda yango contre baoyo baye bongo konyokola bongo biso protection na kati na mpasi notion ya cause ntango tolobaka tobetaka te ntango nyonso mpasi oyo toza komona sur tous les plans ngai nalobi yango sur tous les plans mondele nde aza à la base de tout parce que formation tozwi lelo moto akakola ngai te bolimbisi école église science politique tokosala mule te wana bakakola ngai ndeko Ndombele Botale matondo ndeko omoni esika bosimbi ntango bosimbi jeunesse naoki motema esali ngai vraiment mpasi mpo nini omoni mpo mondele akotisa bolobi yango tout à l'heure azwaki 3000 jeunes congolais akumbi bango na Portugal akei kobalisa bango 3000 jeunes filles portugaises nzoka nde na règle spirituelle mobali azali mopesi mwasi moyembe tokendeki kopesa nini bango bayambaki tokendeki kopesa bokonzi mpo biso toyaki na bokonzi mpo mondele afandisa bowumbu na ye colonisation esclavagisme autilisaki bilenge yango boyoki na masolo ya kala balobi méfiance devient envers le jeune mpo nini méfiance ekotaki mpo bayeba moto ya ntina oyo esengelaki bakanga bazalaki koutilize babilenge moto moko azali na mayele ya kosala ebende bakoutilize elenge moto akodevoile ye moto akodenonce bilenge bazali na part ya responsabilité uta la nuit de temps elelo na bamboka nyonso nayebi te soko epai na bino awa na Angola soko bokoloba contraire mais epai na ngai esika nauti na République démocratique ya Congo bilenge bango nde bazali manipule ntongo soko etani biloko ya liboso ezali kofungwama bar na église nayebi te epai na bino okosunga mpe biso lokwa tozali koanalyse tomeka nani kosimba bilenge jeunesse d'aujourd'hui l'espoir de demain elenge ya lelo elikia ya lobi elikia ya lobi wana oyo azali elenge lelo na ntongo soko alamuki soko akei kosambela te akei komela masanga
kosambela temple komela masanga temple congolais ya Kinshasa ya République démocratique ya Congo lokola ndeko na nga dikize kwa ziawa ya koloba pene sika ya ba congolais ya Angola congolais wana zeko bunda koluka misolo soko bokei na libongo okokumisa ba congolais bazeko ko porter soko sac o ba bengi allonge en tout cas costumer ba kilo nango à se réserver mais c'est plus de 150 kilos masango wana moto amemi bongo tango mosu 10 sac lokola zeko zwa soko 2500 3000 francs na sac na poko sali 30 000 ou 40 000 francs congolais akei na bar po akoma président akoma mopao abengama bose bakombo nyonso ya mokili basilisa mbongo wana ekusi lobi soko asali te to abeli akokufa nzala soko akufi nzala d'office akomi politicien lokola mindele basala classe ya opposition lokola cible to arme moko permanente o bango bakoki badétruire nango bamboka au moment opportun opposition a se servaka na bato mana bongo bakendeki kosambela baprie sans cesse croyons que nzambe akokitisa soko wangila soko madesu soko kwanga soko mapa nzoka ekitaka te malgré bakosa bango soko na mane du ciel kuna na Israël na bato bakendeki kosambela lobi bakokoma bapoliticien na ngambo nini na ngambo yo opposition nani asalelaka mondele moto asala yango boze komona lelo jeunesse catholique bolimbisa mpo nayebi ke swaka bino me bosembo ezali na ntina te batia yango bizeuzeu mpe lokutata soko bakotia yango malasi ekolumba be solo nango mabe ya jeunesse catholique lelo bango nde bazali koinfluence to kopesa appui na opposition mpo opposition asala nini aluka bolamu ya peuple non opposition azali koluka kozongisa bamboka ya Afrika na maboko ya moto euta la nuit de temps tolobi euta la nuit de temps nayebi te ndeko na ngai soko epai na bino nano yambona tomeka nano kopusa epai na bino mpo ngai na République démocratique ya Congo jeunesse azali kobanda to jeune azali kobanda mokolo na ye soko akeye église te azali na bar oyo auti na bar akokenda kosuka na hotel oyo mpo auti église azali kosala sine ti azali koyembisa na chorale azali kosala sere sine soko obimi awa tokutana na hotel donc na hotel wana na mpokwa ezali na bato ya église na bato ya bare bakutani bazali kotambola na cercle moko manger baiser et boire bomo ya bato résumé wana yango ata bakozwa mabele ekei ata bakozwa colton ekei ata bakoboma bamillion na Goma jeunesse wana ye pa na ye azali kotala kolia komela mpe komata mwasi fin mission ndeko Nombele ntongo bozoloba salinga mpasi makasi olobi jeunesse na bino kuna aza na balolenge oyo azotambola ese botuni biso question moko ese différence mpe ezali na jeunesse na bino kuna mais oui mpo balobaka mboko koma te mapata ekweya tozali komona bato kotika République démocratique ya Congo koloba Angola c'est plus mieux Angola malamo kuna Angola nde likolo ezali kokita toyebi te bino sika bayi Angola bobeta mpe lisoba ndeko balandi bayoka te tika to epenge mwa moke na parti wana ndeko Nombele botale mpo bato bameki kolongwa na ignorance moke oyo baza na yango ntango meke kao parce que bato babengaka ye kao biso na portugais awa la langue bapaya eza kao elobi chien ntango azongi adécouvrir aya kobengisa ye kombo ya Diego le dieu des chiens. Dieu des chiens c'est un portugais du point de vue nationalité ndenge bango bakabola kuna bandeko mpo bayeba ke ntango baye kokabola royaume Congo bapesaki roi dingakufu kombo ya baptême bango mpe kuna bazalaka na baroyaume royaume ezalaka kuna kombo ya portugais kombo ya roi oyo azwaka awa kombo ya Jean Ier ezalaki kombo ya roi ya Portugal ntango baaccédé na bango na barépublique na bango baluki bakomisa biso lolenge bango sa nini bazaleli alors ntango ya vita nkanga abundi etumba ya mwila amwila esika tokweyelaka ntango abundi etumba wana abundaka kaka contre baportugais te mais contre bahollandais
balande bayaki kokota na bango wana ndenge nini. Cela veut dire quoi? Na ba portugais, na ba hollandais, na ba français, na ba anglais, objectif to bit na bango ezalaki kaka c'est obe moko. Bandeko fengeli bayeba ete tozali na bakoni musali bakoni d'exploitation. Na bakoni musali bakoni bongo oyo bazwaki yango nti bakomisa yango baterre na bango. Moi on a forcé ki biso mokie parce que RDC mondela tonga na yete. Brazzaville lolenge moko, Angola lolenge moko, mais otala Afrique du Sud, Namibie a eu indépendance na 1990 par exemple tika yango tino comme bien na bango moko. Otala histoire ya Afrique du Sud ya apartheid ndenge Nelson Mandela asala keno amindele batika na baterre. Moi moki na Zimbabwe, président Mugabe bunda po mindele batika baterre po ezali kite wana. Cela veut dire que tout bani wana. Tozongi la jeunesse. RDC na Angola, différence ezali pété. Ezali ete nini? Ezali na ngambo oyo portugais akotisi ki portugais kati ya bangolais. Belge akotisi ki bo belge kati ya ba congolais. Mais surtout na motuna moko. Bible oyo komamaka na français, na komamaka na portugais. Eza lolenge moko te, eza lolenge moko. C'est Bible moko. Na koliki ya réponse ezali lolenge moko mais balangi dit différent. Cela veut dire que non, lolenge ya bebiseli moyindo eza na kaka obe moko. Parce que na ngolo so bola muki ndeko ndombele motale okukuta jeune asimi kuka abandi komela. Chauffeur azokuma milimo ya bato azomela kuka pembeni. Amoni transit to bien rabango awa roulage atie yango pembeni. Et qui finit conscience ya moto moindo ezate ke ona za komela eko kumbanga ya kobungisa milimo mingi ona memi kati na ngai. C'est la place oyo tozaleli na kati ya mabele ya Afrika. Alors formation ya jeunesse africaine ezala na ba français ba anglais ba nani to moni mboka te oyo bazwi formation oyo ezake no isengeli to telemela mabe na biso isengeli bongo to sala ndenge nini pona nini ne to pesaka na ya Bible awa Bible ezana langi wana bezana kama moko ndenge moko pe enseignement ezana kaka ndenge moko programme scolaire ya ba belge programme scolaire ya ba français ezana kaka ndenge moko oyo formé moyindo natanga classe nanga na individualité de kondomele po soki na komi na classe po moto akokolanga te ngamo natangi na classe ba baya na yebi kino natanga na ingénieur po na suma ngamoko na famille nanga individualité na esika batangisa biso ete totanga po to servir mabele na biso. Voilà. Alors de kondomele moto atangi na idéologie wana soki akomi ministre akomi gouverneur tokanisi ke akosala po na biso donc ça idéologie bataki c'est qu'est-ce que non abongisa nous mbota na ye famille na ye camarade na ye environnement na ye. C'est la place oyo to bungeli na olimo religion politique pe oyo déjà oyo ndenge bolobi awa catholique azo ko appuyer opposition. Est-ce que politique on va dire nous ko appuyer wana de kondobele ça politique africaine? Mais justement yango na lobaki trois secteurs ba bomeli moto moyini bino bo pesi exemple moko malamu moto azeko tanga soko abimi ingénieur à Bali asali bomo balakisi yo kaka singleton okei na église balobi na yo sali est individuel. Voilà, et chacun pour soi Dieu pour tous. Babomi principe ya moki omoni na baye ba homme politique balakisi bango bakotisi bango molimo diviser pour mieux régner. Donc foi ina baninga foi boma yango moni na politique ya lelo ya mabele ya Afrika poison ezeko dominer bassassiner ezeko dominer po ye moto moko areni ba yebi lisusu teke bankoko babiso basalaka politique mpo ya bato batangaka mpo ya kosunga. D'abord ezalaki mboka soko nkoko so moko ezeko kotungisa mboka bakobimisa bilenge batali na ino nkoko so nini tozali nango na mboka banzile zete bilenge mosusu bakenda koyekola na mboka mopanzi ndenge tokosala banzila bafandi batali milona na biso ezali kosimba te bilenge mosusu bobima bokenda koyekola libanda ndenge nini bango bazali kosala milona na bango esimba bato bazali koyekola maye ya ntina mpo ya bato yango na baprincipe ya bankoko na biso tolobaki dia ilungila to moko ekokela biso bango babomi yango na principe chacun pour soi Dieu pour tous etikali na bomo ya bato eloko wana ezali kokufa moke moke po nda nayebi te tozali koloba bamboka mibale nalingi tosombitiniaka makanisi biso kuna tozalaki komona soko mama alambi
mama azali kotuta mwa pondu pondu ebeli akozwa mwa sani apesi ngai bien botale kenda kopesa kuna soko mama na mantsukina nakumbeli mama na mantsukina ntango mosusu mpe mama na mantsukina alambi pondu ye mpe mama na mantsukina azwi lisusu pondu na sani apesi mantsukina kenda kokumbela mama na botale kuna bozali komona basani ndenge ezali koleka eglize elandeli mwa elembo ya bolingo wana etikalaki edetruire yango moto akotindela bilia boyebi eta dame na ye asambelaka wapi lelo ata locataire azali komona mwana kolo lopango azali kokufa nzala akopesa eloko te nalingi na nga ngambo te baloba nalesaki ekindoki mokili ekoma makambo bolingo etikalaki na kati ya mitema ya bato ndambo esili yango lelo biso totelemi lokola balobeli ya baindo babuteli ya baindo surtout tosimbi lelo na masolo ya lelo bilenge jeunesse wana yokanisi bino bolobi kuka epai na biso bwaka sododo moto alei malamu te na ntongo abandi na ngene awa esika komela ngene ose komona mwana soko ya 22 ans elongi okwa mobange ya mibu tuku mitano to tuku motoba ntango azali komela wana conscience ezete soko akomi na mbula mileki ase resure te adui te ase situe te akomi politicien nayebi te epai na bino awa bapaster bazali koteya message nini mpo ngai nayebi na mboka ngai nauti na république démocratique ya congo bapaster bazali kocontinue œuvre ya colonisateur errez aux pauvres car le royaume des cieux est taillé. Il est difficile à un riche d'entrer dans le royaume des cieux plutôt qu'un chameau d'entrer de passer par les trous d'une aiguille. Wana ba verset ya colonisateur nayebi te epai na bino awa bapaster bazali koteya nini mpo catholique ya mboka na ngai ezali kokoba mosala ya colonisation ya kobomaka badirigeant ndenge babomaka Mbuta Lumumba ndenge babomaka ya Afita Nkanga ndenge baboma Kwame Nkrumah ndenge baboma Thomas Sankara yango mosala catholique azali kosala te lelo na mboka na ngai lelo bakomi kolinga kolalisa motu ya président Kabila koelimine président Kabila plan B baloba yango boye na media nayebi te epai na bino awa catholique azali kotombola bilenge azali kopesa bokasi na bilenge to ndenge nini mboko koma te mapate koya ndeko Ndombele kaka ndenge bozo wakoaperta epenge bolimbisi na eteni wana nakolika biso topesaki ndakisa moko très simple awa buku esantu oyo bayela biso etangamaka na portugais etangamaka na lingala elobaka nango kaka même mateya ntango walobaka na congo na walobaka awa alobaka tata mokonzi azali na yo batalisamo kaka lolenge donc awa mpe ata na portugais balambaka ngo kaka ondi lolenge wana ndopele otale nde bongo tobeka koyebisa bandeko mokie eza mpasi mpe mawa totunaki bilenge moko bisika tozo kokende kosala mosala ya kolamusa makanisi ya bilenge tozolamusa mpe bino bandeko boza libanda natuna bango eske soki lelo bapesi biso mbongo tozoluka lelo bon tozwi mbongo natuni kaka ndeko elenge wana okende mbangu tosombelako motuka ya chere okende mbangu te osisango na baboite osomba bilamba ya chere omona yo olati Louis Vuitton Gucci mpe bongo na bongo effectivement majorité ya bilenge bakosala yango mpona nini ndeko botale elenge azali bongo conscient et or conscience eza bongo partie ya molimo kati na moto donc conscience egale molimo ntango bongo balobaka science sans conscience n'est que ruine de l'âme eza mpe lolenge moko esengi bato bako balobaka peleke non religion sans conscience eza négatif eza eloko te politique ipesa conscience okosala politique mais soki oza na molimo to conscience ya politique kati na yo te oza écarté raison pour laquelle lelo politique religion oyo ezosalama lelo eza na conscience te mpo bato basambeli baza conscient te to baza na molimo te oyo eza kati na bango oyo eza kodirige bango ya lolenge ya solo donc molimo eza kati na bango eza bongo négatif nde bongo jeunesse wana oyo toza lelo toza bongo victime ya makambo eleka kala mabe ezali nini tolingi te bayebisa biso vérité yango bokomo kotraite yango makambo ya mabe lokuta to bongo bosoto bolimbisi yango nde botie bongo liboso yango boyambi liboso mais en réalité ndenge ndeko Ndombele alobi pourquoi pas tokokende ntango nyonso
kotia mondele liboso mpe kotia catholique liboso ndenge tolobi awa toloba yango mokolo nyonso soki Afrique ezokoti na pasi eza parce que tosibisaki bateme batisimo eza bongo kokitisa bongo nguya na bino kati na oboza na yango toyambaki bongo religion politique oyo bakolaboraki parce que bamaske na biso ekenda na mise kuna ezalaki collaboration ya catholique na bayo bazalaki kosala bongo na niveau ya l'état oyo tozomona lelo ekotisa mbongo na kati na Afrique enseignement oyo lelo bino bandeko balandi bozokritike message na biso osala nini bolobaka nini enseignement tozwi lelo oyo epuis tozwa yango kino lelo osali nini informe biso baintellectuel ya radio cassette ya koloba français portugais anglais omwani muta mayele ndenge tolobaki awa formation tozwi yango ya individualisme alors lelo appel na biso dans la jeunesse africaine ete tokendaki na kozala baformateur ya kozala basaleli bato pamba te ndenge toloba awa réalité yango ezali nini réalité yango ezali ete baentreprise nyonso oyo eza na Angola eza bongo ya bapaya ya baportugais portugais awuti mboka na ye na mwasi na ye aye kokela entreprise aye na machine te akeli entreprise te mosusu tokende kaka baentreprise te ya bajus de fruit te oyo eza mpona esenga baindustrie minene mais aye kokelandakisa entreprise ya gestion ya baquartier to ya bacité mais technicien oyo azwi électricien wana azwi canalisateur wana azwi gestionnaire wana bangolais mais akomi kozwa bamillion bafuta bino ba 70 000 kwanza $150 $200 et azwaka million $10 000 par mois yango tolobi awa conscience eza te kati na biso mpo bato ya mbongo na Angola bazali bagénéraux banani badocteur bato bazana basalaka na bapétrole baza na mbongo me bazokoka kocréer entreprise te bandimi un étranger a géré place bango bavandaka bango bafutaka mbongo na ndako bavandaka mpo efuta mondele wana afuta bangolais minimum alors biso moko toza na capacité wana soki tosangani tokotisi conscience kati na biso oyo eza keno toza capable toza na égalité ya koraisonner même mwana bango mpo yango tuba tobuna lelo ya koloba ete raisonnement na biso bayindo ekoki kozala inférieur te na bato wana toza na mabele elonaka tozoka kolona te parce que conscience ezali te alors lelo tokende mingi kotanga litelo oyo eza koloba ete tosala tolona totyapa tobongisa bakartier tobongisa bana na biso totika mopaya te aya kokende bongo koya kozala toujours likolo na biso yango moi na Congo nazongi na ngamba Congo mokonzi ya mboka oyo azofingama oyo afingama moko nyonso asali eloko moko malamu ndeko ndomele bato bazokolinga kolobela yango te bazolinga koapuye yango te révision ya code minier eza eloko kosakana na yango te mais awa na Angola actuel président João Lourenço akoti na pouvoir une année yango oyo azokende na ndambo ya bamwa lelo azokende kokende pa bainvestisseur ya mindele abenga bango keno mboka na ngai eza ouvert toza na baemploi te bongo na bongo boya bongo koinvestir mais soki baye koinvestir est ce que aza na capacité ya komaintenir 50-50 ya paiement ya même ya batravailleur na ye même ya baimpôt oyo ya mboka oyo ya kosenga non nga nayebi te akoka kosala yango te parce que bato wana bakolinga te na moi ya lelo bazala na égalité na biso bayindo mais pourquoi je le kosala yango même na Congo même na Ghana Cameroun parce que baopposant nyonso to baonso bakota na pouvoir te pour jean azoposa ya Edouard te mpo bandeko sokolo babongo ntango avakota na pouvoir balakaka peuple bakosala ya nini bakosala ya bolamu akomi na terrain akomi na complication aza obligé à céder dans toutes les positions pour ça nini à accomplir maloba oyo ye alakaki na population il s'agit wateka mboka akoteka yango mpo kaka accomplir makambo ya nzoka nde etumba tozobunda lelo eza te ya Congo akoma kolia ndenge baloba social te parce que mondele na plan na ye na jeune na ye akopesa bino mpe 10 ans ya kovivre mwa malamu mais ayebi ke non bozovivre malamu te mpo na libela parce que souveraineté eza te Angola asali akope 30 ans ya guerre de 2012 2002 bolimisi akoti na pe na ye batikeli Angola temps a evre mbongo yo circule na Angola kwanje soko pese na Angola bato bakipaka dollar te na Angola
mais tango bongo tango na bango kokati balobi nini esengeli sikoyo opesa biso lokola mokonzi azalaki na place alingaki te soki bandeko bazoyeba te histoire ya Angola Eduardo na bafrançais na baportugais na banani azalaki so na relation ya malamu na bango te asalaki fort alongola Angola na maboko ya Europe amema yango na partie orientale mpo tokoma au moins na coopération Chine Afrique coopération Chine Afrique eza coopération oyo mondele aza kobulisa ntango nyonso nini esalamaki na Angola États-Unis apesi embargo ya dollar bayokani entre bango Arabie Saoudite États-Unis bakitisa pétrole na niveau mondial mpo bango kuna batekela bango bandeko na bango kuna crise ya ngole uti bongo le président Eduardo atiki pouvoir oyo akoti akei lisusu kozongisa susu barelation na baye oyo bazokoma konyokola biso na baye oyo bapesi embargo ya 5 ans déjà yango omoni te keno notion ya fait na cause eza continuer na yango mpa bate bazokokende bongo na koluka baeffet mais bazonga na cause te or cause ya mpasi ya bayido nde tozoloba ezala na Congo ezala na Angola ezata bebi ezali bongo koya ya mondele mpo mondele akotika biso te to evre yango etuma toza kobunda lelo elongo na bangunza bachef traditionnel mpona mabele oyo ekoma non productif a faveur ya mindele ndeko Ndobele Botani ndeko na ngai nga kobenga bino fumu to te omoni ngai eloko moko etike ngai te nazeko kolongwa nzela ya Kinshasa toyei route de Matadi Congo Central toyei lufu tokoti epai na bino bamboka tozali koya eloko moko nayebisaka bato Afrique noire ezali photocopie awa tozali na mbanza Congo province tozali botala environnement botala bandako bino moko bozali tokokenda na Burkina Faso tokokenda na Gabon tokokenda na Cameroun tokokenda na Congo Brazzaville tokokenda partout vie ya bayindo ezali meke jeunesse africaine yonso tolobi bien jeunesse africaine yonso inconsciente jeunesse africaine yonso inconsciente bato bayebi te ke bango moko baze babongisi ya yambo ya mabele na bango c'est le peuple azilaka bolamu ya mabele na ye uta libanda eze moyindo awa na Angola baze kozila ba investisseur baya koto bapesa misala po bautochtone bana ya mabele bangole bazwa mosala esika na uti na République démocratique ya Congo idem mondela ya communauté internationale ya koloba baélection na biso communauté internationale ya kosimba mokolo nini me mboka nini communauté internationale aloba mpe eboka topesa bandakisa eloko ndeko na nga dikize kwa lobi c'est trop capital révision ya code minier tozalaki na 3% uta soko belge atika mabele le 30 juin 1960 apesi biso soko indépendance hypothéquée pourcentage ya biloko na biso bakozwaka bazwa colton 3%, bazwa diamant 3%, bazwa uranium 3%, bazwa pétrole 3%. Président Kabila pousse yango te na 10%. O eze minime. Soko peuple azala conscient na lelo sika tokomi tokoloba na bango 50-50, 50%. Soko bolingi te bokenda biso olukani epai na bango mabele kotala ekosalaka telefone eze ya biso milona toliaka nini eutaka epai na bango bibale na biso eze na mbisi zamba na biso eze na nyama mabele na biso ekopesaka milona nini tokoluka epai na bango mais peuple inconscient soko bolobi boye sans l'homme blanc nous n'avons pas la vie. Président Kabila telemi lokola ye moko likolo ya ngomba famille politique na lokola babimi na citoyen congolais wana oyo aze désorienté ezala na majorité présidentielle bayeba kokambaka na ye baministre ya président Kabila bagouverneur na ye inconscient tokei na opposition bamarionnette
bayeba telema wana rien que pour déstabiliser bapays afrique lelo bakomi koinfecte diaspora bamboka mingi ekomi kozala détruit à partir ya libanda diaspora a financé et c'est le peuple oyo bapesaka ye mbongo asala rébellion moto moyindo batia angolais ennemi ya congolais batia congolais ennemi ya brazzavillois yango boyoki ntango moko brazzavillois alobi boma zairwa tika nyoka lelo mikolo elekaki brazza asali opération mbata mokolo lelo toyoki na angola awa refoulement ya mokolo nini belge akoloba boma nyoka boma français tika nyoka bayebi bauti na noyo moko bauti na socle moko epai na biso ça fait mal au cœur ndeko Ndombele effectivement pesa la passe mingi na motema parce que tant tozo loba boye tozo ko se référer na makambo mingi oyo bandeko bayindo bayebi te pamba te makambo yosala na Angola lelo oyo biso tozo loba to tolobaka ntango nyonso cause ya passe ya bayindo ezali bongo koya ya mondele na kati na apeli ateki bakoko na biso na buumbu akaboli mabele na biso 85 apesi yango bakombo abandi 85 kino tokoma na ba 60 baye oyo babundi mpona bolamu ya tozwa quand même indépendance oyo tozwa oyo keno lelo kosi na ville bino kuna Gombe okosi na Mutamba toza irreconnaissant pa na bango peuple ya boye est-ce qu'il y a solo bénédiction bokozwa yango parce que na ndimite ndeko Ndombele parents ya muninga apambola yo plus que parents na yo moko plus grave parents moko ya race na yo te apambola plus que parents o baza kati na yo ekosalema ndenge te la place o biso to bungeli parce que bato bako comprendre te si tokoma 85 tokoma 60 wana milimo boni ebundi etumba wana kumukimbangu oyo abundi etumba 30 ya boloko sokosala ozo bakomona ye ekoboti débat azali moto lokola nga na kokende kokumisa ye mpona nini parce que rendre bango keno mwana moko boye avandaka likolo abotama na nzembe molimo nyonso wana lelo tolobaki na bandeli 3000 jeunes bakendaka bongo Portugal nde bakendaki kobungisa bavieux na bango mpo christianisme elonama 4 siècle natokende 5e siècle yango oyo jeunesse kaka oyo tobebi lelo toza kokende kointerpele biso bandeko boza na diaspora oyo ndeko Ndombele alobaka ntango nyonso combattant okoki jamais kozala christianisme donc ozala na christianisme comme foi na yo okuna nde elukeli biso mabe okoki kozala jamais musulman okuna nde elukeli biso eteki bakoko na biso bokoki mpe te botiaki mbangu liboso ndenge botiaka wana kongo mboka kimbangu bozala babundisi ya bapropre dirigeant na biso parce que dirigeant moko te atiamaka na pouvoir na propre volonté na ye pour koma mokonzi ya mboka ezalaka bongo elaka abotamaka yango mais le problème on est quoi ozali kobunda etumba moko oyo na badirigeant baza na prison na badirigeant bakuti système ya mondele biso na bango esengeli tozala bomoko est ce que na Congo to na Afrique eza mbala liboso dirigeant africain a assassiné, Ouzé Laurent Désiré Kabila assassiné, Samuel Doe assassiné, Thomas Sankara trahi, Baza Ebele, Muammar Kadhafi exemple, on a tout tiré, comme un dirigeant qui a dit Afrique. Exemple vivant, il y a bon mon avis, pour tout le monde, Lumumba, par contre, nous sommes quand même, il est à moniter. Mais exemple vivant, il y a Bino et Zali Bongo, Muammar Kadhafi, France était guerre contre Kadhafi pour n'aboyer qui Bongo, pas manipuler la population, pas manipuler ma pays pour le pétrole libyen. Mais Libye a comme qu'on regrette les lots. Les lots Oyo, tout ça en Angola, peuple congolais, tout Yama, surtout Biso, Congo, vous allez Bongo Mokokoli, vous allez Bongo peuple Oyo. Notre pendant lobby était la gâchette de la RD, la gâchette de l'Afrique est toujours en RDC. Nous ne sommes pas n'importe quel peuple. Alors, ceux qui sont en Angola, les Oyo, Makaboyo Salama, les lots dans l'Unda, par milliers de Congolais. Les 31 octobre, lobby les premiers. Lobby les premiers opérations au Kanga étranger dans tout territoire national de Angola. Lobby
et la qui na télévision angolaise sika sikoyo ezoteya biso te que toza na responsabilité biso bacongolais quelque part ezomonana mabe bazobengana bacongolais bazosala biso boye tobombaka bangolais bambula ebele mais peut-être spirituellement esengeli tozonga tokende kose organiser biso comme bato mpe lokola mais est-ce organisation yango ekontinue kaka na opposition boye boye non esengeli tozwa conscience ya malonga peuple congolais po kobengana oyo bazobengana yo eza ntango mosusu po kende kosorganize po yo mpe obongisanga beye na yo mais il faut tout d'abord tobanda na kolinga badirection na biso mwana oyo alingaka professeur apesaka cours te akotika kozwa te alors tolobeli Fumuki Mbangu mokie tomeki kolobela bino mpe tolobela bino sikoyo ntango président de la république azolobake non nous ne sommes pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de Fumuki Mbangu yaki mpavita les injonctions non les ingérences toboyi omoni mais ntango président moko azokopesa badiscours wana eli koloba nini aza na voix mpe ya koluka possibilité ya kolongola peuple na kati na bowumbu mais soutien oyo eza manipulé eza bongo population opposition na baeglise na bango batya na kati fumutoto na kata bino moke bosimba na ino esika bokomi wana omoni ntango bolobi likambo ya lobi le premier jeudi refoulement ye kosalema awa tozwa yango kaka nano te bacongolais ya Kinshasa nde bakozonga mais bokomona kanga mokolo ya lobi bachinois ye bafandaka bazali baétranger bakozala inquiété te kanga mokolo ya lelo baportugais ye bazalaka awa bakozala inquiété te bafrançais ye bazalaka awa bakozala inquiété te bato bakozala inquiété ekozala baétranger ya bayini mpo yango mondele asala bongo omoni république démocratique ya Congo ezwi indépendance na 1960 mais soko tolandi histoire bato bapesaka appui na bako premier parti politique à l'époque ezalaki bazombo bautaki netenia bacommerçant bakimaka portugais bango nde bakendaka kofinance abako abunda soko indépendance ezwami kuna tokozonga boye awa na Angola mpo ya kobunda na indépendance ya Angola yango bomoni 15 ans après 1960 république démocratique ya Congo 1975 11 Angola a dû olibi sinakondombele effectivement tobakisa mokie ntango olobi bazombo nde bapuyaka ba FNL ebotameli voilà na Congo voilà voilà na barumbu voilà donc lisolo ezali ya kala te mais bato balingi koyeba makambo te bato balingi te kopusa boyebi mpe bwanya na bango liboso nalaki nalobi na bino lobi botala média soko bakoexpulse na bachinois iye bazalaka na Angola mais bazali baétranger te kuna bakosimba te balakisi moindo ennemi na yo ndeko no moindo yango na bamboka nyonso ezali bongo ntango na Congo Brazzaville bazali kobengana bacongolais baétranger mosusu bafandaki kimia surtout ya loposo lelo moto oyo azali komona na étranger oyo boza na ye loposo moko nde bozali kotaxe étranger oyo bokeseni loposo ye wana ndeko complexe d'infériorité yango tolobi lokola mpe tozali kopusana na koshite bino bandeko ya diaspora na esika bosilika me bozwaka mayele te président nyonso mondele azali kokumisa marionnette président nyonso mondele atelemeli ye wana molobeli ya bato ye wana nationaliste ye wana révolutionnaire président Kabila azali kokufa mponi po aboyi bainjonction po aboyi baingérence yango azali kokufela ata lelo mpona basentiment personnel basentiment charnel bato balingi bacontrondre to bafalsifie prophétie ya Fumuki Mbangu ekotikala intact yango nazali kolonse yambo nazongisa maloba pa ya ndeko na nga Fumutoto mpo ya kosukisa manaka boloba lelo Afrique ezali kokenda wana bino bangunza bino baprofete bino bapasteur bino basango
tozali kokenda wapi? Président Kabila ye wana biso tobongoli te tolobi prophétie ya Mfumuki Mbangu elobelaki 4 présidents atangaka bakombo te alobelaka 4 présidents na 4 présidents ekeke ya mine 4 génération esika ya kosala mosala ntango wana mondela kofuta niongo mowumbu akozala te président wana kozwa misolo lelo bofalsifie boti 5e président 4e président kopesa pouvoir na tranquillité ingeta bokoba te na suka kasi tokotuna biso tokochanger discours te tokochanger discours te 4e président koyi président Kabila bileko ye Mfumuki Mbangu alakaki yango bileko yiki na moto mondela azali kobetama mpo nini mondela akomi kobetama fréquemment na eleko ye mpo ntango na ye ya kokoya ekokisa ntango mondele azali kopesa bino misolo mpo bodestabilize bamboka tokolikia tolobaka yango na bamanaka mingi elekaka mokolo nini biso mpe bayindo tokopesa babelge misolo basala rébellion baatake France mpo nini ebima impossible mpo deja bisika bofandi bolobi impossible mpo nini ebima impossible bango nde bato biso basardine esika motu bakata eyebani te tokolikia tozwi ntango ya koloba tosimbi mingi jeunesse mpo jeunesse nde azali kodestabilize mabele jeunesse nde azali produit instrument ye loposo mpe mba azali koutilize bipai na bango jeunesse ezali avenir ya mabele na bango jeunesse nde ezali kotombola epai na biso jeunesse bati na balabala bapasteur en complicité na loposo pembe bazali kokanga bana na biso bandoki bana mindele bazalaka bandoki te kaka bana bayindu babwakema na balabala lobi barécupere bango kuluna mpa bopoza avenir ya Afrique comme il faut ndeko nanga fumu toto biloko boye ntango mosusu biso ekosalaka biso motema so biso mpe non ezali kosala pasi vraiment pasi matondo ndeko Ndombele effectivement pasi wana eza kaka mpa na bino moko te tozokabola yango elongo pamba te totalaka nyonso oyo toza kolimbola na bato mais okomona des fois bandi kotaxe bino na bakombo moko boye peut-être oli moko otali okina mawa est ce que bato baza comprendre niveau nini tolinga bacomprendre to bazonganaka bongoto na bango eza pasi bakobenga biso banani bakolabo bakolabo oh mais peuple fois à la collaborateur ya président na ye bapeuple nyonso bazalaka bacollaborateur ya président na bango yango komona bolimbisa ndenge na joi bino lisusu maloba yango komona na bamboka nyonso ya mikili ya malili olali na mwasi ya nduva azali kocontrôle identité na yo ayebi ke étranger moko akote azali mwasi ya ndumba mais azali kotravailler en collaboration na badirigeant na ye kaka biso nde tolingi te bato baza ngai ça m'est égal oyo akotaxe kolabo mais dirigeant nyonso akokota uta na opposition uta wapi azali na mposa collaborer na peuple na ye bakotia biso beneni ya badirigeant mais oui kaka biso nde bakomisi biso bazoba bizengi tozala contre badirigeant na biso te tolobi bien na bamboka nyonso mwasi ya ndumba collaborateur ya bakonzi na ye mokumbi pusu collaborateur ya bakonzi epai na bango olali na mwasi ya ndumba azali koyeba okotelaki wapi na frontière nini osalaki nini outi na mboka nini ye moto akoalerte la police nazalaki na moto moko yango bozali komona bazali lokola barua na information likambo moke esalemi basaisir information bazali bacollaborateur badirigeant na population kaka epai na biso basali rupture badirigeant eteni na bango peuple eteni na bango mésentente wana bango bazali koprofite bazali bayaki mission d'observation na mboka nanga kuna na République démocratique ya Congo lelo bakoma batimoli diamant batimoli coltan peuple azali komona akoloba te mpo bazali na bokabwani na badirigeant te ntango ye ntango ya mayele tolobi mpenza ntango ye ntango ya mayele bangunza batelemi soko président Mobutu asalaka politique à retour à l'authenticité azangaka bonzambe mpo akokisa mosala na eleko ye bangunza ya Mfumuki Mbangu batelemi tokoliki ya bafwa basala mpo na likambo mabe
matondo ndeko nangani ndombele yebi ke ntango bozwaka bongo ntango na media komona kaka neti kobibisa mingi mpa bate kozala mpasi na motema elongo na biso mpe susi ya population na susi ya mabele oyo bakoko batikela bongo biso ndenge tolobi awa mafwa basala epengaki mwa moke likambo ya prophétie ndeko ndombele mokimbango ayaka mpona bakongo te mokimbango ayaka mpe mpona bakongole te me mpona nini mokimbango alaki mpona Congo olobaki na ebandeli awa tokufelaki na mbaza Congo estce bato bayebaka ndenge nini transmission spirituelle esalamaka par rapport ya bisika oyo likambo ekufelaki na bisika likambo esengeli elamukela tomonaki awa ndeko Ndombele bokendaki bongo Mwanda toyoki kuna na poto Italie 36 morts États-Unis 58 morts boye bainondation ebandi pamba te toali bongo kolela mpona mabele na biso etumba na biso toali bongo spirituel tozobunda etumba ya misolo te tozwaka mpe misolo ya département moko te po nyonso te eza toloba na tv oso tobi tolobela biloko mosusu na tv peut-être bokozanga te mosusu ndenge ya kodéfendre mambo olobaka mpo boza mpe na babase te mais gare aux gens oyo bazokende kobungisa population bazokende kodiabolize bato bazoloba bolamu mpona bato pamba te mosala oyo toali kosala eza tata mokeli mpe tata mokeli akosaka te tozobunda etumba ezokokende tolongola na motu na biso ke prophétie eza automatisme prophétie ezalaka toujours na baakompagnateur na yango to bakokisi na yango na babundisi na yango ndenge ndeko Ndombele alobi awa eleko tokoti yikiyiki ezali bongo mingi na poto Angola Afrique baluka bongo badivize bana ya Afrika mpo bakoba konyokola bongo biso kasi biso tolobi ete soki mabele oyo eza ya kodefa wana basala oyo bakosala nde bongo matondo na bino nano ya ndeko Ndombele ndenge boyaki lisusu na Angola tomeki kokabola na biso elongo na bandeko balandi mpona nini mpe tokokende kopesa matondo mpe bongo bambote na bandeko oyo ntango nyonso baza wana na diaspora mpona bongo kolanda bongo biso mpe bozosala mosala monene na eteni ya Angola e ya bolimbisi ya mikili ya bapaya bino nde bakombater ya solo ko bino nde bolobelaka mondele ete bino nde bonyokola bakoko na biso bino nde bobungisa biso bino nde boya biso religion eno oyo bazokende koteka badirigeant na bango na bamboka bazali mpona nini tinapesi mbote epai ya Nengwa Kamiti ya Congo ndeko Dinzei Luzolo ndeko na ngai Longo Kimabel e ndeko na ngai Mwaila boza mingi eteni wana bozali bokoba kaka etumba na yebi te soki ndeko Ndombele oza na te mbote to ya kopesa bandeko oyo baza kosala mosala na eteni wana tosukisa bongo émission de kobalela matondo tozali mpenza na bambote mpenza mingi te tozali na bandeko ebele me tolingi na eteni na biso ya mbote toloba mondele ayebi ntango ye ntango conscience ebandi kozonga ndenge conscience ezali kozonga epai ya bayindo mpo mondele ayebi baprofesi akontrolaka basectere yonso à la loupe azali kokontrole eteni ya religion yango asombi bangunza mosusu ezali na bangunza mosusu bazali bangunza préfabriqué bangunza ya seya ezali na bapoliticien mosusu bapoliticien fait fabriqué soko préfabriqué tolingaki tolo fabriqué na lombango ezali na ba homme religieux mosusu préfabriqué wana bazalaka rien que po ya kopesa barapport na mikili ya loposo pembe awa na eteni ya politike balingi babongisa bakotisi division awa na eteni ya bongunza ngunza moko atelemi azali kokokisa mosala ya Fumukimbangu tokoliki ya bandeko bayindo tokumbama na bozoba te il y a 15 ou 20 ans passé kombo ya Fumukimbangu bapaster nde bazalaki kotiola mabele mela ye je connais le nom de quelqu'un il est mort, il n'est pas ressuscité. Les pasteurs se permettent de citer le nom de Fumukimbangu n'importe comment dans l'église là-bas. Malgré l'église kimbangiste installée depuis 1959. Mais les pasteurs bazaki ko bangate ko yemba. Je connais le nom de Kimbangu depuis qu'il est mort, il n'est pas ressuscité. Sans crainte, sans kobanga.
nesongenzi na fumukusu kia muzala mpanda na ngola babundi etumba mpo ya kozalisa kombo ya Mfumu Kimbangu. Minimum ya considération, minimum ya respect, minimum ya considération. Lelo na mituka, lelo toki bana bilaka babimi balobi na kombo Mvuluzi Kimbangu ingeta matondo Mfumu Kimbangu ya bayindo banso. Me boya kopesa leson te na moto abundi etumba po bino boye bakombo wana. Lelo bato yonso basali ba groupuscule ya kolobela kombo ya Mfumu Kimbangu. Bangunza ye babimi na kombo ya Mfumu Kimbangu. Bolanda bokomona babimi sima ya 2005. Sima ya 2007. Baze ba fruit ya bayindo bola muka. Tokotanga nani? Oya tombola ki kombo Mfumu Kimbangu. Bedeka ne mwana sema robela Mfumu Kimbangu ta. Nani? Te. Bandeko to simba na loboko. Tango yeze tango ya kokabwana te. Tango yeze tango tolona misisa. Tokozala baumbu te wapi. Tokozala baumbu te wapi. Batiaka biso kadena na monoko potolo bate. Batiaka biso fongola soko shene na kingo potolo bate. Balambaka biso na nzungu. Bapesi biso na biso toliana. Mais oyo tango ya conscience. Message ezeko luka bolamu ya bato. Tolobi bayindo bolamuka. Tolobi moindo lamuka. Tolobi tokanisa. Po nini tokanisa? Po nini moindo alamuka? Soko moindo alamuki, moindo akanisi, Afrique kote. Matondo na bino bandeko balandi bozalaki wana branché plus ou moins 1 heure de temps pour na kokabola na biso mayatina oyo tolobelaki bongo na mokoma lelo tosimbi bongo ba branche mingi pour na koluka bongo kolamusa conscience na biso bayindo pamba te sans conscience tozala na eloko mosusu te oyo tokolamukela. Matondo susu na bino bandeko bozalaki na équipe technique kuna namoni ndeko Luzaya de Pyramide na niveau ya caméra, ndeko Ngala Nzumbu na régie kuna final pe bongo ndeko Tonadio na assistance tika ete kimi ya tata Mokeli bakoko Mfumu Kimbangu kwa bongo kozala na biso tokutani bongo na mala. Merci Matondo.